Inabao nyoso tout aux en na kati ya coalition to na kati ya accord. Ce qui souci na bino ezali bolamu ya peuple congolais te libala wana ekokufa. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Ya Vision Plus matondo mimi na kolanda emission na bino tango ekoki ya solo tango ekoki pona kolanda basango na bino oyo bomesana kolanda
bongo tozali awa epa ya mwana mboka David Mukeba Kalenga ye azali conseiller ya président na biso de la République démocratique du Congo ya mwana nde lokola lelo ba fêter 38e anniversaire na bango ya compte ya UDPS pe une année de plus ya président na biso ya mboka ya mwana football andena mokebi nyonso surtout boye ba anniversaire yango koleka ndenge nini topé sengo nini o bango bazana yango yango na bomoni ke ngamo ko mwana lobela ngo ezate nde bomoni tozana ye awa sur place yenda kotalisa bino façon makambo nyonso surtout o ezali kolekela. Bonjour mwana mboka. Bonjour maman. Bonne santé. Non nzamba zo batela kimi ezali. Ni santé politique. Ouais santé politique eza bien. Tout ça là va effort makasi pour na kokokisa makambo nyonso bien. Yango ngana no bate to uti na combat pour na accéder na pouvoir. Nzamba sungi biso 37 ans après. Toza na pouvoir. Mais le long au 38e année toza ko célébrer yango na kati ya pouvoir. Mais combat to lutte mususu bandi sous forme mususu. O ya liboso zaki ya accession. Ya siko ekomi ya kopesa ba réponse na ba problème oyo eza kwa câblé quotidien ba peuple congolais. Ya solo bana mboka kaka ndenge bino moko boruto loba to pe lolenge boso landa ina bokebi nyonso tu. David Mukeba bana wana waka ba Holland wana bana mboka wana to pe ba yaya wana to pe ba papa wana balobi boye. Bango bomoni lelo bozana 38e anniversaire pe une année de plus. Il y a alternance dans compte à UDPS. Oui, nous avons fêté 38e anniversaire et à partir Nabiso depuis Salamaka en 82. Donc, parti et Botami, Kouta, n'a problème et belé. On attend on a bango, Kondo et Tchantiseke du Amoulumba, Nabande Konae, Nalisanga, Nabango, bien qu'il y a 13 parlementaires. Et tant et mon ami bango que Kolanda nana lulenge nous surtout tant bazo sala na Mobutu elongo que dérive comme qui totalitaire batole maki balobi non oyo et sengel ko tambusa mboka boete yango bakendaki pona ko yebisa na Mobutu ete sengeli na ye amema démocratie na mboka meloko la comprena ki angote na mukando to bengi lettre ba 13 parlementaires de salete ba telema ki ba sali lisanga o to bengi UDPS bango nyonso tu ba bundaki elongo mais soko landi na histoire otali suka na ngo mona te moko na kati na bango se démarkaki na nzela ya bizaleli na ye na nzela ya lolenge na ye ya kotala ndenge nini ya kobunda pona mboka ye wana nde to bengi Tshisekedi du Amulumba. Alors 37 ans après tango ye penzambe asa bengi pembeni na ye UDPS ye ko za pouvoir. Donc 38e année toza ko fêter yango na kati ya pouvoir na une année ya alternance uta mwana mboka Félix Tshisekedi azwaki bokonzi ya kozala tata ya ekolo na biso ti lelo. Alors eloko ngana lingaka komartele pe koyebisa ba congolais eza ke UDPS akose dérober te na ba objectif oyo ya ye amipesaka oyo ezali résumé na programme ya biso to bengi ya le peuple d'abord. Nyonso tokoki kosala ezali mpona intérêt ya peuple mais na mayele pe bwanya ya Félix Tshisekedi esali ete tokoki kobengana molili mbala moko te. Moni tangu moye yaka tangu mokolo etala etelemaka na tongo wana tobengaka aurore omona molili ezobunda na pole po molili ekende etikala pole tangu pole etikala mpe kokonza nde bamoment tozovivre sikoyo. Donc une année oyo une année ya aurore mais sikoyo ndenge tozobanda boye esengeli na biso tosala nyonso to tokoki kosala pour être problème du peuple congolais, pas si le peuple congolais, mignon coupé mikakatana peuple congolais, ils allaient alléger, c'est-à-dire que Zouambo, Kakotiambo, Kananzela ya développement, Nanzela ya botombo, tala makambo oyo maye na lelo tozo célébrer 38e anniversaire tokoki biso na biso bana UDPS kobeta kolanda na etambo ya mboka na biso. Ya solo bana mboka bino moko bozolanda yango. David Mukeba donc kaka bana mboka wana kaka nde bato na biso balobi esalami ndenge nini to pe eleki ndenge nini inane ya pamba
o ezaki ba président belé baleka ba konte belé baleka pe ba c'est pas ça mais batikala kozwa te poste o ba pesi Faci poste munene wana ke aza premier vice-président ya Union africaine. Oui, c'est-à-dire au monde quand on a une année wana etambo elinaye sorotali otobengi engagement diplomatique to balai diplomatique à sali pour na kozongi samboka, n'est-ce pas, na concert ya ba nation pour na kozongi samboka na boyoka nina ba mboka mususu etambo eliwana na sûr yango de ça qui na lolenge na ye a discuter aza osolola na bandeko na ye o ba sa ba président de la République ba mboka misusu etala ki ba moni te moto to mona za pena na bwanya oyo ekoki ko aider Afrique yango na ba hésiter kité pour nous repérer et bon gana peine année prochaine aux premier vice-président sous ta recommandé président de l'Union africaine. C'est-à-dire c'est vraiment un véritable panafricaniste. Oyo a women na sema koletien Tshisekedi nekte le Etienne Tshisekedi a yekoli oyo ba valeur oyo Tshisekedi a développé ka ba valeur ya ngeza résumé na bolingo ya Congo pe bolingo ya ba congolais. Ya na so talipe na sima on remarque que na bolingo ya Afrique et bien ba moni ba mbumana ba moni ba valeur wana na kati ya Félix Tshisekedi yango ba ndekonae na Union africaine ba hésiter te ko pesa e bokondiwana tango ya zo zango azo kenende ko ye ko lisa batwana no surtout lenge nini ya kolinga Afrique lo lenge nini ya kolinga africain lo lenge nini nyonso tokoki kosala na centre nango ezala intérêt ya ba africain balongwa na boumbu ba africain balongwa na pasi ba africain balongwa na banzala ba africain balongwa na ba épidémie ya ka tozo koka ko silisa ngote il faut ka tozela ba assistance ba aide ya ko utaboy biso za ba mboka eza mabele soki mbume kwei elodi yango moko ebimi saki olona mais ozokuta na Afrique bato bazokufa nzala tala biloko ekosala ete président Tshisekedi kolanda na bolingo wana na elongo na baninga na ye ya bamboka mususu bakobunda mpona autosuffisance alimentaire Afrique bakobunda mpona autosuffisance ya distribution ya énergie bakobunda mpona autosuffisance ya distribution ya mai ya eau potable wana nde makambo eza ko accabler bakobunda mpona prise en charge ya santé omoni ya bandi déjà na politique ya kosala politique ya santé universelle na Congo akosala yango pe bakobunda mpona gratuité ya enseignement na bana nyonso tu ya Afrique bakendaka kelasi pamba batanga bazala prise en charge par l'État de makambo yeso ki akotine bongo wana akende kobundela biso ya solo toyoki olobi pour la makambo ya baenseignant to pe bazala na prise de charge wana sikoyo tomonaki mokonzi wa biso wa mboka ye ataki ba classe ofili tomonaki pe lolenge lisusu ye azali kobeta c'était pour na ba peuple congolais mais tozomona lelo bana bazo futa ba minerval te oui c'est vrai tondimi yango mais tant ba parents misala ezate to pe ba paiement ezoleka susu malamu te yo koki kolobana nini pour na ba konjo bazali kolanda to pe pour na population na ezali kolanda nini ko rassurer bango. Tellement sali 32 ans de dictature à Mobutu. Vous avez Laurent Désiré Kabila qui a seulement une année après tout côté 18 ans il y a dictature à Kabila. Donc c'est-à-dire le mal est profond. Ma beza mozindo mingi leki mingi. Mais malembe la souci à bolingo parce que moi ni makamonyo surtout il faut ndakana sur bolingo. Mutu sur za na bolingo ya mboka na bolingo bandeko na akoyiba te akobuma te akodetourner te akosala mabe te akosala nyonso eza malamu mais bolingo wana nde tozolinga to véhiculer tozo reconnaître que tozo partager pouvoir oyo na bato oyo baza na même valeur na biso te on a kati ya malunga na kila na bango baza na ba anti valeur ba ADN na bango eza na ba anti valeur mais tozo bunda pona koyekolisa bango ke souci ya mboka ezalaka bongo te. Donc le président Félix Tshisekedi a osala nyonso tout pour bato bafutama malamu bato bakende kelasi malamu banzela kotambola ezala malamu makambo nyonso ezala malamu. C'est vrai ça bateau magique tende à kosala mais biso nyonso tout ozosala lecture il y a bonne volonté lecture il y a esprit il y a ouverture il y a bonne disponibilité il y a au moins que mutu aza pena na souci wana ya kolinga kosala bolamu pona mboka na ye pona peuple na ye.
ya solo bana mboka bino moko pe bozo yoka pe bino moko pe bozo landa bino moko pe bozo mona nyonso to ezali ko passer to pe nyonso to pe ezali pe ko lobama awa David Mukeba kaka bana mboka wana pe kaka lisusu bazana posa ba yeba balobi boy e bongo pona point o etali likambo ya point social pour la population mokonza mboka azoloba nini mokonza mboka azozwa décision ndenge nini to pe nini po lelo ba mama ba commande ko bikisa mabota to pe batata so ba misala ezate ba ko survivre te parce que pour la point social bango yango bazobetela vraiment c'était makasi. Non, mon président sali politique il y a ouverture ya mboka na aza favoriser l'investissement. Donc tant que investisseur ba ya au monde qui misale ko mona ne bele tant pour créer un emploi et bien ba maman ba comme un peu décharger et situation sociale vous allez améliorer. Mais tu yoka pe le kampe audit wana kaka bango wana me bana mboka baza ko déclarer balobi auditeur ngo banda kala wana bazala déjà na kata mboka na biso mais soki neti déjà basala déjà plus ou moins une année wana faut ba la ça comme exemple moko malamu po bazo mona kuta ata la limite mon côté bazo mona kuta ata kutu chasser kutu mon côté bango ba pratiquer est-ce que so ba pesi bango 5 ans ndi balobi ke na 5 ans to pe na ba pouvoir ne so fatia ko sala est-ce que ba ko travailler parce que balobi eloko no surtout faut ko mona ngona miso eloko no faut ko mona ke no eloko na tango batona bazo changement moko ya nini vraiment bango bazo mona so surprise ni ba bombe la biso te surprise ezate biso no surtout photos ala to bonga mi pona osala musala mutuno surtout na nufaza na état d'esprit wana kaza na posa osala musala siko ndenge malba ke mboke tumbo maka na mibeko c'est la justice qui élève une nation au moins le président de la République a responsabilisé ba bazali azuzi po ba yeba osala musala na ba sadi mutu na mutu sika azali ayeba osala musala na ye. J'ai que politique a ouvert le président de la République, nous sommes des investisseurs. Quand investisseurs et créer un emploi. Et créer un emploi, la vie sociale vous allez alléger. Wana ezali leitmotiv ya président de la République et kosala mabongo. Ya solo balobi nyoso to esala makadango ngape lisusu nyoso to esala na tango. Pour le déjà to kena na ko chiter déjà na émission na biso. Mutuna mususu ezali boyi. Pour le discours le président de la République qui a kolobela topé azo annoncé pour souvent toyebi ketango ye azala carrière alobaka kitoko makasi mais soka komi awa vraiment maloba vraiment la mouvement mona na katena o ya prometera biso soka za hier yo koki koloba na nini pona likambo yango bokonza mboka lobaka makamba lokutati bokonza mboka lobaka toujours sembo nyonso alobi abongolaka maloba na ete bino nde bolandaka ye malamu te landaka ye malamu komona ki azalaka kaka na maloba na ye ndenge alobi wana ye akobongola maloba te soki alobi libanda ape akoloba kaka yango eza lolenge moko me aexplikaka nde mpo bato bacomprendre contexte nini alobeli elingi koloba nini mpenza soki bato bacomprendre bien te nde exercice asalaka yango wana c'est que lelo akoloba plus ke biloko nyonso ya loba akoloba plus ke makambo nyonso ya loba. Non, non, ezali 38e anniversaire ya IDPS, c'est le président de la République. Toujours qui n'est pas dans IDPS, toujours qui n'est pas dans le président de la République. Le président de IDPS, c'est le président de Mboka, président de la République. Mais Makambo, toujours qui n'est pas dans IDPS. Constitution n'a pas lobby, ceux qui m'ont été dans le parti comme président, ou ça appartenait sous un parti, na autre qui m'a comme parti, na yo, ou comme il ça la Makambo ya Mboka. Donc, ce qu'on a invité. N'est-ce pas? Parce qu'on a invité à Royandé, mais invité à Rebbe, parce que même en Milulu, il y a les Aponatina Naïte. Il y a solo message ni nokoko pesa pa ba mboka ko bazolanda yo to pe ni nokoko loba o no surtout bazolanda o ko rassurer bango nini puisque yonde muto zala kana pembeli ya mokonzi yonde muto pesa ra conseil yo rassurer bango loko moko po bango pe bazala na assurance. Avenir ya Congo eza bien. Ndenge Lumumba lobaka yango. Avenir ya Congo eza bien. Coalition to entente, to arrangement, to accord mon côté et qui côté les l'intérêt à peuple congolais. Yango toujours beta, toujours benda, mato inabao nyoso tout aux na na kati ya coalition, to na kati ya accord. Ce qui souci na bino ezali bolamu ya peuple congolais te libala wana ekokufa. Merci. Merci na balandi nyoso to ya Vision Plus. Merci na Oazala qui invité na biso spécial ya lelo ezalaki na kombo ya David Mukeba Kalengai yango bomoni baino surtout bazali kolanda biso na minti o to pe nyonso bazolanda biso na tango oyo bino moko bomoni yango pe bino moko boyoki yango to bi merci na mama Alison merci na mama bébé
Merci na Mama Titi, la pasteur La Source. Merci na Mama Petro Pelisu. Merci na Oyonga na Bengaka Azali Mother Queen na Kombo ya Bella Dinanga. Merci na Cordon na Ngamoko Oladinga Makasi Raphaël. Merci na Oyo Aza réalisateur na Kombo ya BCBG na Kombo ya Alain. Merci botika malamu tokutani mbalasima.